Tangotele bongo misra miambula materi yeko lo Congo Démocratique bande kubalandi bwe bakate mama Eve Bazaiba Masudi wazire bongo ministre d'état pe ministre zire koyangira mambi environnement pe développement durable azaki bongo na l'Italie okoli nene ntira na yango pende zaki nini tolanda Eve Bazaiba Masudi ministre d'état ayangira kamambi environnement pe développement durable Azale kosala manso pona kokokisa bosenga ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kati ya mbula matere tope gouvernement ya République Démocratique du Congo. Mokolo malobi moleki mwamisa tosanza ya libua mama Eve Bazaiba Masudi asangise kyo esike ya mosala bakambi misere ya ministère na ye. Bokutani ba bango bozraki nantina ya kotele sana bango mabongisi ma ya tata mokonzi wa ekolo apesi na mbula matere ya ekolo Pona kokokisa na tine ya kobongisa mibu mitano mia bokozi miyeba na Kongo ba pesie pona mbare ya mibale. Tika tuyebe sana binote ulibakuli yango, Eve Bazaiba Masudi ya lekaki na kotari sate, ministeri e yazele kokamba, elongo na bakambi banso bakumi pesa, misira miambula matari yekolo kulandisa manemoni siritope vizyon ya tata mokonjwe yekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na boye, Eve Bazaiba Masudi, alekaki na kotali saba objektif tope makambo mae masengiri kusalima na kati ya ministeri ya zere kukambo ya environnement pe développement durable, mpo ya kope sabi yano ya malunga mpenza na mae matali bongo kulendisa misara kati na mbula materi ya ekolo. Eve Bazaiba Masudi ya sengaki na bandeko baiba kusala kilongo na ye, tebale kana komi pesa na kati ya mosala pona kope sa rezulte ya malamu mpenza Lokolo zarebo senga bwa tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana na.